pas de programme, ça là. Papa, ben, ça a expliqué, il y a un salam. Il y a un salam, il y a un programme. Partout, il y a un salam. Il y a un terminal, il y a un combat, il y a un La PC micro n'a pas de bête. Merci papa, Grégo PC Bissonzela. Yakoyeba, Maye Oyo, Malekaka, dans 5 mois. Mardi passé, tout Mukolo Oyo, dans la journée à Ijiki, il y en a le 5. Na carnaval, na banza, bisonyos tolandak. Maloba ya papa, diangenda kontini. Na tina ya misala, na katina lingomba. Pe na tina ya mibeko, na katina lingomba. Nyenge papa, aotigo senge langai, na misala. Oyo, il faut essayer la manakati na lingomba. Bisonyons, oyo to valaki na 5 mois, to valaki ba témoin. Ndenge nini ba papa, ba salaki démarrage à misala na bango. Ba sengaka bisona nou, To bandana nu na kosala barrage na mpioka. Papa baluba kete suki barrage ya mpioka salami. Kuran wana oiko bina kuna na mpioka. Eko eklere Yerusalemi. Nandenge nini eke kuran wana biso moko tuvali ko jere yango. Molili ekoki kozala na nkamba te. Na ndenge nini ke moindre pan boyebi eke eza ya bino moko. Botindi bato baza responsable ya likambo wana bakei kobongisa mbangu mbangu. Biso moko toza komona oyo ya leta. Soki ekei donc eza kodependre na bango moko ti ngonga nyonso wana. Kwa kuzongi saa bazongi kasi suki saa biso moko fasilite zali ya kubenga kuna na pioka ndenge nini kuna ndenge nini sali boni pa intervention eko salama rapidement ya papa baloba kiete na pioka kuna nde kuran wana eko fer fonksione 5 sosiete ba société mitano. Bisika wana pe ba société wana ekozala solo totambolaka. Kotambola na ndenge nini soki ba papa batune ikambo boye ndenge nini esika nini ngai mingi mtu naibaka banzela nyonso wana nde tobanda kokende mingi na papa kambu na Range Rover na ya badali kokumba kotala bisika nyonso wana ba société ekozala bisika wana solo papa nayebi yango mabele wana nyonso mabele na mabele papa diangenda alaksa kabiso misala wana fue sala mana isika wana tukataka na ngambo ya luhozi kutela mabele mususu na luhozi mabele mususu awa na manyanga ya kasi tubanda kutambula mingi na noko mukolo bisikana papa fuma longo ndebuna wana kutinda biso oli kambo boye fue sala awa Kuweza ilabuni. Elbo kende. Wano kende mingi. Shofer na biso papa kambu. Pe ngayi moko. Na bandazi kuzala.
Oh, yo te voy con lo básico de ti, cara de papá Charles Masamuna. Dengue papá lo vele, salamosus. Awa na malanta. Me na malanta, makambweza kende mwa mbangu. Pambate, uye yi ambassadeur ya Italie awa. Kambwana tango ba monaki projet wana bandimaki eke bango bakosala projet wana ezali ya bilanga pe koboko la bangombe oyo ebimisaka miliki bo papa yangenda apona kande kuna na malanta plasu wana wapati yangenda la kisaka ezali ndingi tuza kono baboye batu wana bandini kopesa biso wa materiel wana oyo ifoto zulaka miliki biloko misata miliki afromage Nyabi loko mususu. Awa nazo lobabu hii. Bandeko na biso ya est. Bayebi. Ndenge ni baboko laka bangombe wana. Pe ndenge ni ni basala ka extraction ya ba miliki. Mesiko bango bako ya nango dine fason la modernize. Wana kompanite. Eya nokia. Ata sikoyo baza pre malgré courant ya fio kananto sivisite nanto utyo sali ya ngote ba société mususu yango papa esi a demara kikuna na Mpemba simanteri oana mama ndei na ibiti ya kenda kakinchasa soka zongi soka zaliawa akoki kwenye baba proje nyonsu wana kwenye de baba ndaki kwa sala na papa mfuka proje nyonsu wana ilfo esala ya ngoto muna kiete papa simoki mba unkiangani arenuvele lisusu proje mfioka kaye ya mfioka si efunga mi lisusu kwete wa proje wana batata batikaki yeko kakosala na kiana mwembo jiste na mzela oya sheme de la pension jali konekela papa balakisaka bisika mosusu oyo foto sali la loso me mingi ya mabele moko eza na kiana mwembo oyo esalaka basani oyo ya mbele na batasi shinwa moko ayaka awa azwaka mabele wana asalelaki biloko wana donc eza na basani ya mbele ozomona ngo sani ya mbele me ndenge ye shino wana asalaki test tango asali yango ayeli biso yango abwaki na likolo ekwi likolo asima sani wana epasuki te eyate nyonso wana ndenge nazoloba baproje wana mama ndeyi ayebi makambo nyonso wana yango papa alamusi lisusu makambo yango na 5 mwa tango bapapa babimi na 1990 tango papa fumalongo papa jangenda aye kozonga nde azongaka na bajene batoka Kinshasa demarage ya barrage ya projet Mpioka na barrage
ayaka na 330 jeunes soki na bosanité na banza ba misusu baza nanu awa ndakisa ba papa Jile okanga mabakanga maka awa ba papa Mbala o baza nanu kuna na Mpioka ba papa Maf bayaka na misanga wasa me baba mfumwa longa alobiete kokoma bozo koma na nkamba misala nyonso omona baba mfumwa mbanda yende utakulakisa bino ndenge bokosalela kuna na Mpioka bajene wana tangu bayepa ya baba mfumwa mbanza baba mfumwa mbanza bamisisa nkamba lakisa papa mpanzu bayebile kambwana malamu ayebisi bajene nyonso wana kapita na bino mbenza tawo na keko tika kuna bango kuna yaki pe na papa pasteur Mbad na ba papa Makela na papa Mfuka tokei pona yakisa bango musala na ubiete biso nyonso ba jeune toyebi ete ba ingénieur ba bando wuta Kinshasa ba ye na ba pare na bango oyo bakobanda kosala test ya mai me biso nyonso tokopase na test ya mai te kasi tosimba bakongo na mashete kasi bapapa batindi na ndengo ayebisi bango kongo na mashete elingi koloba ete tosalana na bajardin biso moko tobanda kolona ndunda bo ndunda yango mtekola kanoki tokati pe elanga tolona pondu pondu ibale koservir biso soki manioko wana ekoli olieke tozelaka nanu nkamba atindela biso mwa petrol nini biso moko tosali rekolta manioko mosusu tozolia bakwanga mosusu tosali fufu pe mosusu pe tokoki koteka en tout cas, il y a un problème à casse. L'ingénieur va y aller, il y a papa Mbenza, il y a un construction de barrage, il y a un barrage pour la discussion, tout papa, Mbenza, ba jeune o batikala na biso awa na papa Mafu bayebile kambwana malamu oyo baza kondimela ngai tosali jardin dans deux semaines ndunde ebandi kobima ndunde ntango ebandi kobima bango moko ba ingénieur bazolala na kati ya nkamba bakolala susu na nkamba te bakomino babongisila bango ndako kuna na Mpioka babana kolala na bango pembeni pamba te ndunde za wana bakotya pe bandobo na mai aza molimu mosantu pe asali makamu sinaye bambisa minene minene eza kobima baingenier tomema badraba na biso kuna na Mpioko tobanda kofanzela pamba te kuna kulia ekomi kuna taka oyo tolono esika tosalaki elanga banzete ya minene minene na boloto za perte ya manjete otobwaka yango tosala koni malamu tosala makala tosali makala na point wana kutu baingenier balobiki nabilanga tondimika kosala makala wana ezali musala moko ya ba oyo bazanga musala emutu andimelakanga papa Mbaki makala oti lelo azali bato benaka papa Mbaki makala klasi wana azwilaka kombo ya Mbaki makala makala esalami ebimisi 50 sak yango moko baingenier balobi 50 sak tokosalela yango nini ao asali nani bakalikili na Kinshasa saki moko bakala kombo
Ah, et comme yo, tous en a camion la vie sur projet fioca, y a un frère de l'hôtel comme à la roue. La femme bac y a le bino, il n'a pas eu à qui ma cala. A binisaka bitumbakuna, kobinisa binisaka yina fioca. La femme bac y a le roi à salaga moi. Box alors, a binisi box na yakuna. Obimisaka yekuna juto ye tochi ana nkamba banda kusala ni nkamba makala wana solo ikina tiko tika maipisi bangu mwambongo kulala kulamuka manyongo ye kukola na papa mbala na sali fufu ebimisi sans sac oh. Nano projet, nano barrage, nano salamé. Ingénieur va lui dire, c'est une bonne affaire. N'y est papa le bagueur. Alors, papa, mal à baquer, côté, foufou, na Kinshasa, bako makuna, pas ingénieur va lui dire, nion, sauf il y a un bagakuna, esprit à la sous-gestion, la direction, la projet, joke. Le papa qui m'a. Baibi malavu di kambowana nanu yuko leza 100 sacs vous allez donner 2 sacs à chaque directeur wana banubi obe bino mbo yaki ete lona manioko ebi misi bitumba ye mko papa mfuma longu takabolaka bitumba wana bite bana batika bateka fufuna bango. Bon, on a permis le bango, parce que le savon, na il est comme ça. Donc, total, il est là, il sac à foufou, il a une valeur, il y a $40, 100 sacs, il repère ça combien? $4,000, on a financement, capital. Donc, ma cabeza la maca la projet fio kandenge papa le bilango. To bandaka nanu na bilanga. Kosala nyoso wana. Yango papa zoro bete. Kolona peko bokola. Kolona peko bokola. Esala maka kuna na mbuki na fio kakuna. Kutangu tosa kolona biloko nyoso wana. To saliba etan. Papa le blanc. Tisi yuko ba etan wana izakaka. Eh? Ni balé comme tu dis là. Réforme. Qu'est-ce que c'est la réforme? C'est ça, Yemiko. Na combat à témoin et peut-être à témoin de Monsanto. Na le camp, on va mandé à l'obéli. Na où est-ce que Baïtan? Baïtan, ils ont la qui kuna. Mais presque, côte à côté, n'a pas matique. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Merci. Si ma papa me fait un long temps, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, je suis un Totonga barrage, mais si vous avez dit ça, vous avez dit ça, vous avez dit ça, vous avez dit ça, alors, papa Yangenda, AFC Bana, il ne faut pas vous décourager. Le débit a été toujours difficile. Ce qui est pour ça, c'est la vie de Wana, Bino, Ndenge Boke, Bele, Kuna, Bofandi Kakaboye, Bozoke, Ndenga, Komanye, Machine, Moko, puis appareil, Moko, et pour la passe. Mais la carte n'est pas sala bilanga, n'est pas mi pesi et que vous allez volontaire. Même vos fans dit qu'on a 10 ans, mais vous êtes en train d'apprendre. Il a fallu vous aller toujours la patience. Mais la yébié que est loco, oh, vous allez vous décourager, bino, bino va gêne parce que, oh, bah, tikalaki. Oh, yo, posa na bango, vous allez qui était bas, qu'en délire sous, mais bah, tikalaki, tant que bah, yo qui était bon, continue à bilanga. Il y a un mot qui est découragé.
bozali ko décourager. Mais bato nyonso wana bazolo baka na bino mabe. Bo se décourager te. Bo fanda bozala na patience. La patience wana boko aboutir ko atteindre but. Oh yo bien boke ko fanda la na mbuki ko. Malheureusement, si ma sengenya mabe kotaki, ne ba na wana presque nyons, ba ni ko bima, la tika la kasoti 5 kuna. Oyo bazali ko patiente, kino lelo yo, basi la kakaka, kwete baraj wana esalama. Me papa yangi alo ba, faut pas vous décourager. Alo ba mabe, ya ba nindeko, ba ninga na bino ba tika ni, ba lakisi volonté te. Yakinde kufanda kuna walowa mabewa na masengi na mabewa ya tatanzambe soki osangaje deja okoki kose dekoraje te malgre maluwa mabewa baninga kasi okoki kose dekoraje te na isika wana don to salaki mwa akekonto ya ba message ya papa mfuma longo ya papa diangenda oyu Ezali ko lobela na bato oyo bazali ko décourager bato oyo ba mipesi na kati na lingomba ba pesi na misala kati na lingomba bazali ko loba bato na bato wana mabe bazali ko bimisa ba mkambo moko oyo fo e décourager na ba oyo bazali engager ke ya mipesi molimo na nzoto na ye epa ya tata Nzambe. Batu oyo ba mipesi na misala ya tata mulimu mosantu na maloba mabe ya biso batu kato kusana kati na lingomba entere nino kuzira kuna ozwa kule misanzoto na yopamba maso wana na ngonde papa jangenda bandaki ko ankuraje na batu oyo babale kumipesa na misala ya tata mulimu esika wana nde papa mfuma longo mukolo na yenga papa simuti bangyangana yenga sengela ki na papa maya na batoyo balonga ki na likambata ka simuti mama papa kisya to pisi yonzela biso tozo pesa bino kaka nzela bino mugarda kaka bakaset ya izaya biso ndi to pesa kabino kwete ubimisa kaya to pisi bino nzela tokumu ya tata pe ya mwana pe ya elimu santo tango na bisu si kumi musika maloba makosala de susu mingite epesa mani bisu tango ndeto zara na makanisi kwa na mikolo mizara kuya esu kufasi kwa na wanda kutuza kutunga na sampe dakei oh kati yemo konje na binu ndenge ni musara ni yemo kutunga kwa banda oh Emo sana mshusu ya kusana chewe kutunga kwa bandako. Ende kaka mikolone o kasi emo kwa sana binu, chuzi na bilanga. Oh. Wali ya sana musala ya evangelizasyon, iye chuzi na bilanga. Tika tika babongo ni, ah, kasi emo kwa sana binu, chuzi na bandako, kutunga kwa bandako. Makamangu mazani vikula, tozari kukende, tozari kujunga risusu simate. Toujours pour ça la bandaque, toujours pour ça la bandaque.
Sote kakutunga bandaku. Sote kakutunga bandaku. Soko bapaya wana baye ale. Soko kunduwe bandaku. Wana neba sepele. Otani. Bamoni pasi. Bazalo kuyima ye. Akatuye tuzi. Kwa nija tuli bandaku wana. Aje. Alenye kumone sani. Simbangi seo ye. Batoni na lenge kumwane sanini. Yabu na mwane singa na likambote. So zana kutunga kaka bandako na biso. Mwane tole mba. Tangwe le kaki. Awe yepe kutambo le le kimu kutu uka keyukuna. Uka keyukuna. Yo kutambo le kutambo le mwane kisasate. Toujours bout tout moyo kuluba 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 ah ma bus oh kala allez va tu y kuna allez yé toujours bilama ah toujours akena bilama ah abandi kuboko la bangombe ah abandi kuboko la basusu oh kimbangi so ye dikambe bumane sikawa sikasekawa ah ye kutungu sabanda kwebele wana aza yurema azari kugaspia mbogo mamama za batata toko uzari kusale dikamba kitoko ah mamu susu bazana isengote besu o kasi mangu bazani soba tujuru kwa sana mila nanda kwa mangalala tujuru manda kwa mangalala toko kaji soko toko kaji te tangu tatunga kinda koyo na mabandele. Oh, basi mbagi sa mazalaka kandengwa na bakusi tangu wapi? Le 26 décembre c'est sa inauguration. To banenda kwa bongolo. Sasa nazalaka mabwanga. To banenda kwa bongolo. Sangu to bandu kubunda kulungula mayi kusalama. Ai. Babandi. Oh. Nindi susu, oba ningu tunga ndako itashi. Oh. Bantuan kau zobe, toko cara kau kasih aku bagus sih cakap. Ale, cuma sih sih rende sosi. Ah, toko mina premier itali. Ah, bagus ni bagus kat sini kalau kau bukit bagus sih. To sih sih premier itali, toko mina deuxième. Wah, wah bagus kau kat sini. Toko mina troisième itali. Baninga, bantu bantu bukit le. Bantu bantu bukit le. Toko mina suka. Le 15 avril 1975, sur sa inauguration, aïe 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 aïe. Batouana, Batouana, aïe aïe solo. Batouango, ah, Bakoumi Moulende. Autre aussi de sa tête, quatre aussi d'ici. Les lots sont comme à Tibandako, en dengue, en dengue, sur le coton. Oui, bon, c'est tout, tout n'y a noté. C'est tout n'y a noté. Bamba, te, bise soko yamba mokil mouzima. C'est-à-dire, wana, bamba, nous, mon ajwa, ah, soko ba yake na paye na bise, kasi bake na paye kuna. Ah, yake. C'est comme en gopia, denge na okaki, na tongo, na radio, la bise sou. Ya soro batumingi, baza kuma na pala. Ba kama tima lari benza fievre soko na hibi ndenge nini na hibi te fievre angoto obengo ngu fievre nini ba kama ti njanduka mbuka ndenge msusu kwa na nini abatwana ba kika kasika batwana ayyayayayayay me batwana bakuku yamba batandenge wanate pamba te yo zali loko pamba batandenge wana bakuku ya yesika na yote kati batuwana balubi chokeye kutala nani batuwana soko uka kakamu bate ya kibisu nale 13 oktober lane pase soko kana mshika tendenge tolobu mkumba wana ipesa manibisu zali munene lobi batu yonso kuna na santere totala iloko nini zangi pate tosidi sabanda kongo pate tosidi sa la maison de conférence. Soko sokoka kutia mumlende benza ndako wangu fetu kukutunga yangu kasi
bolembo yeli bisu mingi bonde tolemba kimbangiso ye dikambe bumbane sikawa esika sikawa ah ye kutu sabanda kwebele wana ah ndai vraiment azari ku gaspiller mbogo bango bakolala kana dibanda eh dikambe bumbane sikawa otale ndenge ba ningi ka kande totika na bisu ka ndenge boyo boni toke na bango eh kimbangiso ye mokolo mususu bakubimbisa sekre wana lelo balumi na bango nano tekasi mokolo mususu bakubimbisa sekre wana kimbangiso ye bisu tokolemba te soko tango nango ekoki tosali soko tango nango ekoki tosali lelo bisu tozana kati na ngumba tata simo kimbangu mukolo mayenga tusala kantinzani ndenge bapesa kabisu na kati na rapport balubiete tozwaki 914,000 tomoni diminution ekumi na bazone pwana nini likambo ezali esika wana makambo mosusu bandimi bazane likambo te kasi bisu batambolisi biso batambolisi nde topesi mwa likanisi wana ou bien pwa deficit wana tosali diminution or ke na mokolo moyenga soko ndenge wana tolubanaka soko tosalaki lokola lubaki la fois passé tokuku kupesa 5,000,000 de zai awa namboka na biso na kisasa kasi mwaye te pana nini bilubaluba bilubami esika na biso soko biso tolubi na bandimi na biso ete bino boza komona mpasi ya pamba vraiment est ce que boza komona mbongo yango esika yango ezali kokende bato mosusu bavwa mini na mbongo wana bino boza kopesaka mbongo na bino pamba soko oti meme di zaire wana ezali kambo te ngai nakandisi na famili na ngai vraiment tolingi tosala nde tosiya mwaboye est ce que mosala mwango mokosila lelo ebandi kala te banandi balubi ndenge wana bisu kaka soko tozalaka solo soko na tuni est ce que bolubaki ta mosu bokoluba te tolubaki te porta eloba maka bato mingi bakumi riche mpo na mbongo tozali kokongolaka ebie bakretien bakamata bajuis d'encouragement bafamile mosusu oyo ngai nayibaki na fois passé topesaki monta te nde bopesa otan kasi bango moko bamonaka ete ezali mosala na bango solo omoni ba mosusu na kati na famile na ye ale bapesa otan kasi cette fois-ci na kamwi diminution pana nini balobi na bango ete bato mingi bakumi riche na mbongo biso kokongolaka bamosu bazali kosalela yango commerce bapapa bamama ngai nakolobana bino mwa likambo mutandre wete na mbuta kwa madio ntango wana ngai nazalaki kosala nazalaka koloba na bango mbala na mbala ete ntango ekoya ngai nakosala lisusu te alors bango bamonaki malamu ya joseph yo ozali mwana mbongo nakanisi tomeka nano kupreparer l'avenir yo okamati mbongo boye ngai kwamadi nakamati mbongo boye ngai wete nakamati totya esika moko pate tomeka nano kusala mwa commerce eloko nini wana pompe esaf esika nini kuna na olter bo nakamati eloko oyo nzambe apesaka ngai napesi ebandaka kotekama ngai
Nathalie Nangaïté. Est-ce que tu joues qui 100 francs, tu joues qui 1000 francs ou bien 200 francs Naïbi Nangaïté. Ah, mais ça, tu as dit que et à son, tu sommes qui d'accord. Est-ce que tu joues qui 1 franc, 10 francs, 20 francs Naïbi Nangaïté. Nazaro kanda noki noki. Tokei na kananga. Tokei kukutana na tata moko Papa Nzinga Antoine. Tata wana manakete nazara kina kusala mwa isika moko ngu nene. Lukula ye ayibaki na mekanike antuka specialist. Azala kusala na SEDEC kananga. Mukolo moko ye nandako. A Papa Soumilangaï chargé de batterie. Soumba groupe électrogène. Pamba tetangwana na kananga kura yakina nute. Province ezalakina lusambo. Gouverneur Peigneux a transféré yangona kananga. Kuna na kananga kura izalaka kabele na na beseka. Na soumbi groupe électrogène a pesi na Papa Nzinga. Papa Nzinga a joui, allez, à Sali Sol Moussala. Est-ce qu'il y a joué qui 10 francs? Est-ce qu'il y a joué qui 20 francs? Ou bien joué qui 50 francs? Ou bien 1000 francs? Naïbi Nangaïté. Na mekaki kusala Moussala mandenge na denge. Fouate na préparé la venue gambo susu na kulungwa na Moussala. Madame Nde, na joie la moi loco, oh, na kukole sa maman. Na ban. Mukolo Moussousou, na zalaka na besoin ya quelque chose. Na tourne na tatanzing. Et tangwa na papa kufaki. Ah, na lingena kena na Elizabeth Ville. Tatanzing, atala nano, na kesi na soko iloko izali. Ya lumi na ngayi na zane iloko te. Malgré salaki moussara mi. Kasi. Après ça, on a payé le côté. Nous avons dit que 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 nous avons dit Banda 52. Namoni ayoko milaki. Na kamui. Ah, papa tuanu, yoko na wapi. O baba na sina yaki na ngayi nazali kakao. Ah, na tunipe, eske usalaki benefisi. Eske usalaki loko nini, na tunina yi ngayi itekasi. Ndenga yoko lela papa na kumi na pasi. Papa na yoko senga bulimbi. Na lubi na tuni yope ilikambua na te. Pona ina lubi na makambuana na oki ete ah, papa tamu susu zari kusala commerce na ye te ngai na kusala soko lelo na kufie soko bakia kula kisende mwabila ngoyo ya kafe obi mwabu susu oyo oyo chaba obi ngombe oya papa okumone yango te nazari na eloku nazari na zero soko lubi na bandimi ete ah, bomoni, mbongo wangu to chaki 1,050,000 nanti san to sala kina octobre na le 13 kasi bo moni ndile yango yango ikei solo basali musala na bango juste mbongo wana mutu moko asali yango ndenge bokasi basala kango commerce te wana baninga kuzala ka na likani si wana ngai soko na pesi kasi soko tubandu kuluba makamandenga wana soko biso tubandu kuluba makamandenga wana ndeto baby si izali mabe ya solo na kuku shuwa iloko mutute soko bomoni nalati iloko muninga kama utapesi nga yango ngai puatena sumba iloko batu mingi bakumona soko nalati sosete soko itobo kima muke antuka bamoni bakusepela kate or kabino ba papa ou bien ba maman ba tamuli
malamu ndeto pesa na kwa confiance ngai na kutia kabino confiance ngai na komisukula tene na zali propre soko na lubie tena azali na lisumu tena kosi na atundi na masumu kasi mukolo wana bakoka ete papa si akufi solo lomitungusa tene lokomitungusa tene a papa toka na kutala nano efika kuna tokanisia tiki bilanga wana na azali na iloko moko te na na kutika iloko moko te oyo bokubenga ye iloko a papa sofu elama na lati kasi mapesi nga penya ngoku pesa sino bozala kanalikani si wana te ah mbongo ngo baza kusala ka commerce na bango pardon bandimi bakumi mitelangano or ke mpusa izala kine basilisa kasi soko bapesi dekorajema ndengo wana izale mabe pamba te epesi nga soni ndenge bana nzambe na kanisi na bado kubongisa mwa ndenge mususu na ntinsa ni tokosala pana butungi mukumba wana na kupesa ngoba tata paser de zone soka mata paser zone soko misatu ale na sanza uyo bino batu bakutala vongo yonso tu bakongoli kwate bozala esika wana botala ndenge basala kusala depense ubiyo bino mwako boza bosala nanu depense bongo pate boyiba dene solo solo bongo wangu kenda kana wazonga sate ubiye sayidi ubiye jangenda ubiye soko mtu nani te mbongo wana solo yukusala kamusala daye nakati na mikolo nakati si mingi bakumi na isengo pate bas mbongo tokongo lakina le 13 août pardon oktober ndenge yangu isali musala kukamua pamba te musala mukai noki noki yangwana analiza kusenge ete boya hako kupesa kude me bini ba papa paser ba entrainer bini ne bukuka kwa kupesa stimula munene kasi soko bini mokobo bani kulube ete a mbongo yango papa baza kusala ka komerse na bango soko ba ukana kana batu nini to sala ka komerse te ngai bo kujua ngai na dikambo na musolo na mutu te jame mukono na kukufa solo ngana kukenda dikolo engai na lingine moko te na kati na binu wake na isika mususu boza na lisusu na likani si wana te nde mbongo tukusala ka sinzani bakenda kusala yango di boso commerce te likani si wana tobwa kango musika ngai na zani na iloko te mama banda le 22 mars 1946 na baliye akulamba kana yikwanga tena mukolo malelo akuzala kama debriar baada mukolo wana to zala kina mayombe alamba kwanga toka ina banana alambi kwanga to yawa na kisasa to lambi kwanga toka ina kananga alambi kwanga tena mukolo malelo tuza kulamba kakwanga fuate tome kanano kumibatila donc les canici mon côté au yokubima ah tala nana soko na zala kambo tumabe nde batu mingi bakomanda kapasa pamba te mingi bakomande biloko na nina kumu na ngai mingi ba grand commerçant bakomande biloko na kumu na ngai na batu oyo me bazali batu ngumba te na le 1er décembre tangu tokosala bansinsani eh bien, si nous avons été là, dans le 1er décembre, eh bien, batata passer, tous va passer ce qu'on boni, va jouer ma, parce que botala nanu, nambongo to kongola, ndenge ni nyango ko bakuli yango. Parce que bolongola na kati na bandimi na binu ete, ah, bizaro kan tane bakuli akambongo ngo. Toka matamukana matata nzambe biso banso toka matabuku ango serie makambo maso wazali kona na buku ango biso ndi tukwa plige yango principalement le 10 commandements de Dieu toka matango penza na 4 na mitima na biso totere le yango
soko tozali kutosa likamandengo wana izana bisuri mwadi kamumoku munene tabu susu vokamatinga apapa zali trop faible na zali faible te kasi na mkamatata nzambe malamu nde de temps en temps na mwani dikamukasi na kuluba te na kuluba yango soko yango ye kumina musuni pamba te tata nzambe azali kulanda bisu sika yosu tozali Mato tuzali kukanisa. Seta registre. Kasi soko yangwe bimi libanda te, mutumusu kubete libaku te. Kasi soko yangwe bimi libanda, yangwa nende mabako makoye elaka. Mabako mazali ndo ya solo, mabako mazali kasi. Ezali pasi, nabaninga uwe bakubete saka baninga mabako. Onkubu ya tata pe ya mwana pe ya limu santu, solo nazaraki na maluba ibele. Kamba oye. Je n'ai pas de message. Je Oyo papa de message. Je n'ai pas de message. Je n'ai pas de message. Je n'ai pas de observation. Tu vas aller comme Mona. Kasi, Bobangi, Ezalité. Dengue, Tolandi, Dengue, Papa Djangenda. Allo, Bélium. Instruction, Oyo. Papa, Aouti, Kolobela. Disopé, Yango, Tosale, Laka. Banda, Yemoko, Papa, Simon, Kimba, Mkiagana. Na, Disonion. Mbongo ya lingomba izalipo na misala ya lingomba. Tulani malamu papa diangenda nenga nudi. Eke. Mwabi sala sala bada niko sata mwazaki na kufermema. Sima tango akoti na misala ya lingomba. Koluka luka. Kumaki na maboko nani? La maman, il fandi na ba papa, parce que c'est ce temps où nous sommes en bongo lingomba. Voilà, mon beau salé là, oyo ya bino moko. Ba kateli yo, oyo ya yo, ta wana, ozi, parce que comme on appelle oyo ba kateli yo, Oti angu susu na musala ya lingomba. Nyingi tuko monaka. Oyepa ya papa. Oyepa ya nangai. Kwa papa, oya posh na yo. Ya lingomba te. Tolo bakate, tolo bakate. Tolo lobi nde monake ya posh na yo. Tango yo lobi ke oya posh na yo. Malamu, nako chena posh. Kasikana ngonga wana yuna no telemite. Mutu ayeko lela, papa, raibo ye, bana, ça fait deux jours, bazo, liate, bana, badwa, nansu, kakabataji yako. Papa, koti si liboko na poche. Papa, oda, luba kike ya yu na poche na, yali ngomba te. Esala maga, papa, bimisika ka apesi na mutu yo, mwana, deux jours, balete. Mingi bako ya apapa na yeko senga yu mbongo te kasi nazana mpasa. Boye boye. Papa tunisi kaka. Papa ngana yeko senga mbongo. Zwa nana. Kosa na pasa. Esala makatu esala makatu. Ba mama ndenge. Papa fumandonga nubili yango. Nuba debriye wana. Yango te biso tuzumunaka ete mwa misala mike mike ba mama bazoko salaka e banda pa ya batata pa ya papa misala mususu mwona te responsabilize ba mama yo ba mama kusala misala oi oi kwenye sunga kandako mkuhiko zwa toko sale la mbongo ya lingomba te isika wana Mkolo, oye papa kuyuta chika kabiso, denge biso bana,
nyoso tofandaka padi angenda fandi siviso nango alobaka ete na yebi ete boza na bandako kasi na tijino na maboko ya papa kumambanza papa di angenda na sanza bozali na 4 mois na pisi dino kaka pardon la sanza tozana 4 semaines la semaine moko au bino fobolo kaka 3 semaines yo goza la pene ya papa fumambanda na yediete ye papa fumambanda azana habitude ya kolobate soki boza na bosengi soki boye kosenga akozanga te kolakisa bino ndenge nini bokotamba c'est ça qui se pose au Mokoana pour aller bien tous en abandon. Tous en abandon, en abandon. Ou est-ce que système Moana y a un mot dans le monde? Tous en colo de la Macaboana, Rai Moko témoin, Nandengenini. N'a papa Koulout, à son apôtre. Mais à l'objeté, nous autres, nous avons la nous avons la poste à Mbongo, parce que nous avons la poste à l'élevage, nous avons la poste à l'élevage. Nous avons la souvenir ma casse. Nous avons la poste à l'élevage, nous avons 3 août. Je suis papa qui a été en train de se faire. Je suis un peu plus de date. 24 août. Le 3 août. En 1991. Je suis un bon le 18 août, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de 23h, il y a un peu de temps, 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 il y a un de temps, il y a un lobby. Obenga na foni mbutakenga nyo okende na nkamba okende kozwa mutu kakuna na noko mukolo konsa ozwa bangombe na zumbu okende koteka na braza o ozwa mbongo wana na kalikile sekele disu na kele operasi wantu bandaki kosala yango bandaki kosala 2 semaine kokende na nzila luozi. Au commun à Braza, au Teki, il faut prendre du moins 2 semaines, les 2 semaines de deux. Ah oui, papa. Mais, il dit que les lettres sont les 18. Nous avons un mariage le 24 août, c'est le cas. Ça prend du temps. Il ne faut pas dire que tout le monde et le mariage. Et ton père qui est sur son. Au tel est bossonné. Tata, I am singer, one time, one mama, avant Nanji, la gofana Nanji. La carte est carte. I am singer, la boutou boutou, kendoko la carte. Chanson la vie, comme ça. Novi, ok. C'est un dimanche. La tenue, tout ça, la gana papa king. Token Nanji, tout comme nous. A dokumi ba 0130. Ero nini? Na na ke mobembo na braza na ke koteka bangombe. E bongo mariage. Na papa alobi. Na kopi be famia balobi kata. Yoko la papa ye moko nzambe alobi. Maito kanga pe motema ezati. Na moko na zongi susu na centre. Na epsi
papa fumalon baba la belle famille la plus singanzela bon lobby que le camp donc nous avons comme tongo wana le lundi na yena funi na ici papa papa fumambanza na zo yakuna pa la projet boye boye papa fumambanza le dit ah donc on a su yebinzela wana ya Brazzaville yo katsa par beach awa ngai na zo yipsa papa sibo aisha noko mokolo azo bangombe kwete a traverse na lohos bo le même lendi wananga na traverse na basa tawa na yipsi bambuta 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 ah na colonel papa Mutsakate, au colombie à chien, Gabala, Gabala. Taula communique bon, tu réunis bambou, tu as pas de cabo, il y a un goût, mais il se peut toujours la poser à la génisse, la kunzulu. Voilà mon bon goût, et ça dit au Zanaka. Ah, et ça dit cela. Car papa a résolu le problème dans le milieu. Le mardi, tu traverses ensemble, et là, papa passe. Tu vas pas sembler, papa, qu'il y a un doute. Nous avons ça le mariage, continuer vendredi, samedi, religieux. Et puis, à la côté, quand on a dit, ah, ouais, peut-être raison nous avons dit pour renforcer le dîner à mariage. Nous disons que nous avons dit que nous avons dit papa nous avons dit traverser le mardi, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous sur les champs, à Bengi Papa Alphonse. Il y a un salon à Inibra, comme ça, par voie à Inibra, bon, on a un commun à votre coup. On commence à 12h le mardi. On a une opération, on a un peu de fumant, on a un peu de temps. Et si on a un fiancé dans la salle, on a une question. On a un commun à votre coup. Vendredi, samedi. On a un peu de temps. On a un peu de temps. Il y a qui m'a beaucoup dans un côté. Voilà tentation. Par la zongi, même si papa était bon, tu as une belle famille, parce que tu as une belle famille. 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 Nandenge mariage na maile kaka. Wana ya papa kuluka. Papa mfumwa longo, tozala kane na le 12 juin wana 1992. Le 12 juin 1992, denga etaka voyage na zoko kende. Me aipsi na iboye, na zoko kende. Me, na zoko kende ko remplir formalité na Suisse. Ko zonga na ngai, 3 jours, 4e jour, la déclin en Kamba, au Bongisinanga ici, au Tokokomena. Là, en tant que moi, on a mon avis, bon, mais papa, mais au jour le baquet, au Rokomena, on a un arrêté, ce qu'on a le baquet, d'un coup, on a un professeur à l'école à Terrewan. Ah, mais d'un coup, bangou, bon, Kamboté. Nandenga traverse à Kaike, à Bosani. Papier au bas signaka accord montant au ya tikaka na caisse à l'ingomba et pas ya papa wanzungas pour dire que papa a la laki na deux tute na kati na l'ingomba et ça qui boyete hein et ça boyete c'est un peu bon c'est quand il a deux tute d'inga go bilangouye moko wana papa mfumambanda mais les kambou moko na retena ki le papa a dit qu'il a rempli la formalité en Suisse. Parce que na tangwana ye azala ki na commission ya nani organisme ya ba religion nani la koweti te me upatu kembuso hivyo nani wana malabu. Parce que c'est un peu comme ça, la Suisse. Mais il y a l'objet qui remplit la formalité.
la formalité. Dire peut-être, oh, je suis malade, ils vont me soigner, ceci, cela. Non, non. Juste pour ne remplir qu'à formalité. Comme Papa Koudou te l'avait fait en Belgique. Parce que les Belges, ils nous doivent. C'est comme ça et que Papa Koulotou a quel est côté qu'il a nous autres là. Pour la Belgique. Ah, on appelle Papa Fumamba dans cette idée. Avant, les 15 ans, août, on a Bengingaï. Parce que, on a un système, chaque fin du mois, il a coupé sa savon et pas il va bouger. À Epsilon. Ça là nous contrôle les ambongo et babouvier bamoyos. Le sali musarawana et sili à Tuningai. Kozan a combien la caisse na lobi. Bon. Et ça mbongo na babouvier nios. Savon na bongo. C'était le 15 août. Tout ça là na papa kayombo. Et si mbongo nios et babouvier tout bongisi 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 na tamo le papa Robert Dimbui na zalaki. Je ne sais pas si je suis là. Zinga tango a vérifié, ils sont nyonso, tozalaki, papa, smogimbantiangani, papa, solo nangai, tension, 0-0. Ah, les sikawana pesa ki biso ilaka, ki la rosala li soussouté. Ah, sikawana ngane a yuko le bête papa, loko la rosala li soussouté. C'est inutile, to bimato ke le kinshasa. Aye, bisina, kabe mfretu kuna nunga sa solo. Ikala vo mounzila. Kalavo kuna kinsasa die kalavo muna njila vokiti cha uma kaluvutu ki kumkamba ko tuenda kaka mono gina nungi se de solo na kene kukopisa inaka ah nandenga chila kabiso na kiemba utangu tokomaka na kimaza wana loko la toyebagi tansi na pape za ki 0-0 kapa solo ayebi singani. Ah, grand frère, mon amour, je vais te code moko oyafoni Mike. Mike, la moyen papa, ma lili et ma casse. La simbi de ta papa, ma lili et ma casse. La tournée, papa, tu es le mamouke, andine. La moto poussa la tita, auto comme la kienne. Le psy, chauffeur, citra. Totele mana kiemba wana. Pona kiemba wana pe tuzalaka na proje ya bilanga na ba jenu oyu bafanda ka wana ya lingomba. Ndeko telema totele maka wana. Tango totele mi, ba jenu wana pe babandiko ya, oto bandiko salisa bilanga. Babandiko ya, alamoko, papanzinga kiti, ata la tension. Tango alabiki ata la tension, papa azota la ilanga. Donc on a tout mis, papa n'a pas sa main, Andine, c'est sa main. Quand on s'y a, on a pas sa main, il t'en a les bossos, il a mis balé, il a mis sat. On a dit papa, a tiki bisou. Quand on a tiki bisou, papa, on a dit, on a saliné, on a paniqué, on a évité. Si on a paniqué, 10% de cima, maman koulou, tu as à voir, on a maman quoi te a dit. La carte, la zamba, vous dans la panique, vous avez besoin de passe. Quand on a confiance, on continue, tu n'as qu'une chasse. Donc, et l'eau est tiquée, la bagnon soumisato, le cambona mbongo. Ma boyaki était, basi ma mbongo, y'a l'ingomba. Y'a l'eau, y'a l'eau, y'a tout la lima, le bagnon, y'a papa, y'a l'ingomba. Et si ka dengezo ko salam na leloyo na papa simo kimba ko kiangani eza bongo to bongo te zo ko pesa to boya ko pesa mbongo pona nini atango bozo ko pesa mbongo
yango bazotia na commerce biso toza na éducation makasi na esika wana ndenge na sali témoignage na likambo wana topesa mbongo tango bazali kosenga yango na konti ya Lingomba biso tolandi matambi ya batata mbongo oyo ezali na Lingomba ezali ya Lingomba te esengeli mpe biso moko tozala na misala na biso moko oyo ezali ete fo esungaka biso yango papa misala na ye mama moto asalaka debrie wana oyo yangai ye mpe bango bamama nde bato basalaka badebrie wana oyo biso tobikelaka tolandi malamu na esika wana sikoyo biso moko topesa misala mpa bamama oyo topesa bango te topesa bango eh? Na bandako soki biso moko tokende kosalaka oya biso mpe bamama bato basalaka bamama imbangisi moye yongo biso mpe bambuta tolanda rythme wana bapa de la ville fo bamonaka yo chaque jour na mbanza kasi kuna mama na enseignement azosimba cre na ye eza boye na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo centre merci nkolo kopesa biso maloba mpe kotuna ya solo ndenge bouti kolobela yango mama akoma lokola patron ya nzoto oyo tozali na mwa babilanga me bilanga wana na profitaka surtout na bapremier jour oyo ezalaka te toza na fete libondeli ya 9h soki carnaval eza te parfois ngai na mama tokobima na 5h du matin tozwi moto nakei nakomi na bilanga natali kaka mosala bayaki kosala nde yango oyo ingeta nazongi sino ngai moko nazalaka susu na ngonga te ke peut-être navandi na bilanga meme 1h dita 2h dita ndenge tozalaki ntango tozalaki na matali ntango ngonga wana ezalaka na ngai lisusu te na mipesa nsima ya tata molimo sante merci papa denae bamama oye ndenge bolesaka biso botyolaka biso ya bongo yo ozwi nini toyokani na esika wana wala papa etokola papa deni bamaala basepeli bamama oye kasi bopesaka biso mpe mwa lomeya totyaka na nzinzani soki tango bakabaka te bamama oye estce que tolandi maloba papa deyangi na to tolandi te na esika wana bino nde bamama bato bolesaka bandako eza boye te wana mwa commentaire ka na tie okolimbisa biso topesi kaka éclaircissement na esika wana na ntina ya mbongo ya Lingomba papa journaliste limisa biso tozokende mosika kasi sikoyo tia oyo makambo tolobelaki ete biso bakonja bamouvement tobandi kosala kutu na banaki kobosa na moke soki toyoki papa mfuma ndongo asite nkombo ya papa wete na papa kwamadio na ntango wana papa mfuma ndongo papa kwamadio abandaki kofanda na balabala farage kuna na kasavu terrain oyo tomonaka ya centre d'accueil lokola ezalaka nango mpaka juma na ndenge bamai mai wana te sikoyo papa mfuma ndongo nde ayebisaka papa kwamadio
a sollicité Terewana. Dans le monde qui est temps, il y a papa Fumando, mon papa Simon Kimbangangangi. Il y a un monde à ma belle Wana Koupia, centre d'accueil, et un monde à Mikandate. Nous avons candé, papa Diangena, à Tangwana, à Pesaka, instruction à papa Kouamadio, à ma belle Wana Pé, à Tia, na Kombo Naï. Na ordre, il y a papa Diangena. Pe papa Diangena, il y a un tanga, Kombo, il y a papa Wete. Tant qu'on a papa Diangena, il y a un qui fonctionnaire. Azaki na droite ya kukota makambu wa ndengona. Nde tangu makambu ya lotendele ebimi. Nukona papa mfumalongo. Ayibaki makambu oi. Zanaki na lotendele kwa na papa Simon Kimbangu. Nango siku na tangu wana nde atindaka papa Andre Wete. Ke azwa mabele wana na kombo na ye. Me tangu papa Andre Wete. Na tangu papa Simon Kimbangu kiangani. Azongile oyo wana mabele na ye. Abanza na lingomba. Tuhibi malamu nenge nini bajisi sezaraki. Jiska sekutu. Ba papa wasukulu wa bayako kubeta mabangondo. Tangu wana laki president di college. Kuna na Kinshasa. Nibu hibi likambuwa nati. Wewe wambuta msusu wa hibi likambuwa nati. Mwana papa Andre Weta. Yeza mabele na ngayi. Yeza lingomba te. Ne, boyoki. Biso moko toyoki lenge papa yangenda banda kuikutilize bango na papa Kouamadio na papa Andre Wete na tina na mama Belewana donc ba ekulurisima moko na pesi tu continue kwana nini ba mama pe batata na moni ba jeune na bango banso balati kwana tina izali. Ba mama na ba tata na ba kori sindenga ba benga kibino bozare ko kende sika ba benji bisu sika wana awana palais du peuple bino ba yemi ba kuzala kuna na ba tebele baninga na bisu ba protestant baninga na bisu ba katolik baninga mususu denge to benga mani me. Et il y a ce que les gens ont fait. Ils ont fait un passe. Quand ils ont fait un passe, ils ont fait un passe. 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 Bozana masolo, bozana na kuluba. Boke tata de la ville la tebiso. Na kanisi boku mwana ngai na fungula mondoko wana tena luba a sokoni ni wana. Ou bien na sara sokoni kamuni ba mama. Bene ba mota mulisa mvuma. Na luba kana binu bala na bala. Pardon, bozana kilo. Kilo ezana binu okusekana te. Basi ba tebiso wa e obeta tama wete. Tangwa bengi mukolo mwa biyanga tangu tuzala kene kimbangseki eluba makete na mukolo mwa misa tutu kwa kena na musala kuna na mongolo me amoni ya solo batu bakendaki meme nakati na zone na ngai na ukisoni wana nini bisu bansu tuzala kene kimbangseki kati toke na kena bisu te alevidi susu batata paser. Ube soko batata selo, ube batata longi wa kenangi na bangote. Dika mwa titre oyo, tochia ngo vende lukumu. Ha ha ya ya. Titre. Soko chika ka titre na yo na liboso, o baby. Titre na yo kukote na likolote. Soko na tali ba paselo, mususu bazali na singa. Baselo mususu tuzali na singa. Batei mususu tuzali na singa. Nandenge nini? Pamba teto, chi titre na bisu na liboso. Tangu tuzala kibandimi, tangu wana tuzala kikumemona batu muke. Kasi sika sika watu kumina titre, tomoni ndo tukum batu munene. Ngai nazali mutu munene te, na lubaka nabini yangu mbala nabala. Tata lubaki mwana nangai, yo mutami nangai, nga mutu nazali tata na yo. Kasi soko lani matami nangai te, uzali mwana nangai te, na boi yo. Kasi soko toke, tukumi batata pase,
C'est fini. Au moment de l'école, il ne faut pas titre. Il faut que vous ne fassiez pas de titre. Tata pasteur. Ou bien Seylo. Ou bien Motei. Mundimi. Tous à la bandimi. Ce que tu as titre, tu as dit que tu as dit que tu as dit que bandimi. As dit mundimi tu as tata pasteur. Nazali tata Seylo, bien maman. Nazali Motei. Pour que titre, tu as et Zali, le coup de la carte, le coup de la vaccine, le colo. Ba pesio kilo koleka. Ba bengio motamulisi. Makamusu Zali soni. Tobandela ka na molibu. Kasika tsikawa to ingire na musuni. Motamulisi. Keba. Osa la tension. Le coup de la lumine, Zali, makambibele. Kasi. Ba koris, Zali, kokende. Ba mizise ba zelo kende. Alors toko tika la bele batu mkeawa. Yangwana ngana zelo kusenga na binu ba mama, na zelo kusenga na binu ba papa. Ndenge yango isi bongi samaka na kanisi binu bondi baki kulanda tata simo kimbangu. Bolu baki ata mpasi. Ata isengo toko landa kabele yo. Malamu ndeto landa ye. Na solo solo. Toza la nabisu lukula biloko vizangin tina. Toza la nabisu simple. Toza la ba orgueyete. L'orgueye zali malamute. Soko oti l'orgueye obevi kaka. Oyo rikabutuwa kumana lukula biloko rikabupamba. Orgueye zali rikamumunene. Mukumba yepesa menibiso totunga lingumba ya suka. Donc nantina wana nde totambola ndenge izare kusengela bisu mibeko. Mutu akosa binu te. Zambe apesi bisu mukumba. Totunga musala oya suka. Soko izala kiboyote nde ai. Nde tuwa kumona visu pasi ya visu ya pamba. Na kukamata example moko. Pamba te yangu izali reso. Iliki kelke juu. Dika moyo na moni na mokolo mamine. Baninga. Batata pase. Naba mama. Titre izali kitoko. Kazi. Elamani ni olati. Pembe yote lati yangote ba mama mama sero be tata mama ndongo be papa bandimi ezali uniforme to lati te soko uniforme yango ezali interieur franche masque pela oyo asala kantina nini asali lako pamba te esika wana nde tozala kubebi sakari kambo bandimi tozala mwinda. Bandimi ya sika toko ya mabango lelo. Kasi wane zariri kamote. Bamana batata. Eku kabisu nde totabola na mebeko. Ezalite faire valoir. Voilà ngana zalibo ye. Ya ngana zalibo ye. Wane zariri kamopamba. Zala mundimi. Zala mundimi. Soko zalina yu mundimi. Ozala na nini ya titre te, titre na yomu nene zali. Bele na misala oyo kusala. Ozali diplome, c'est très bien. Me diplome na yoyo kusala te, okena kutia muna miwi. Kati nani ya kusala, yomoko. Nalo baki yangu mbala na mbala. Depuis 1943 na jua ki diplome. Na bumbaga yangu nanda kuti lelo. Diplome zelo kukontete. Na saraki na leta ebe leta senga kinga mu komususu tendo la kisanga no diploma oyo joaki azalake kutala kaka misala nga azalake kusala yango ana bakotenga eli soko pana avancement grade toujours ordre préférentiel pona nini na azalake kusala musala bele musala oyo nga azalake kusala e pesa manaka ngai kwa. Ndenge wanangana lubila kabini yangu na mukolma yenga.
Bokar satende ngana kuzala ka très fier soko bo benga nzambe. Fonda nini? Na kubangaka. Makambo mususu oyo tokomona kasoko yo basalili yango na kanisi okuumila te okei. Okei ndenge nini? Ah, soko tolandi biange na pasi. Ah, soko tolandi papa simo kimbangu mpasi. Ezali pasi nangai natine ete bino babengi nga nzambe. Mingi bokati sinde, ah, vrema soko to bengi papa nzambe. Akumifie, te, ngai na kubangaka. Ngai soko na wuki ndenga na kumi nzambe. Bada tangwa na kamati lorgoi na chi. Na bandu kumisari la ngai moko, natuna diboso autorizasyon te. Na baby. Na baby. Pamba te banda tango na bandi kumisali ngai moko natu na libosote ngai oye yeni ngai na sali ole na landa nenge balubi kenda kuna na keyi kenda te na vuandi ngai nenge alubi na kenda te ngai na keyi na baby pate na kenda kulia ilfo tango ane pesa manangai soko boyote na kenda kulia te pate na kenda kulala ifo e pesa manangai soko bo yote na kena kulala te. Donc izali musala moko ya pass kasi eh mino benga ah papa zali nzambe papa zali nzambe ezali mpasi ba mama mpe ba tata ezali nangai lulendo te de vraiment malamu ndena lakta lulendo pamba te bo benga nzambe ezali kilo ngai na kuku kubenga bino pe ba nzambe. Tosala mutu na lulenge na bisu. Donc bini pe bozale banzambe. Soko tozala ka solo. Nde tozali na pusa kusala tata nzambe. Nde makamu susu. Nde kumaka deja na bisu soko ndenge ni nwana. Kasi. Soko zala kama na makani siye bere. Batata paser, ba mama selo, batata, batata nlongi, ba mama. Mukuma nzambe ya pesi binu bo minimize yango te. So lobo kamatari kambango ndo yo serye. Pamba te mukuma na bini yukumi munene. To waya waya disusu te. Mpasi zela kuyela binu. Bandeko msusu bazela kujilaka. Bazali pre. Soko okinde ya soko zali framason. Ezali kwa di kamotene ngumba. Nabondi mina yo. Oh, soko zali mazisien ezali kwa ne likambote nabondi minayo. A soko zali rose christien ezali kwa likambote nabondi minayo. Ezali likambo ya lukuta makambu wana ezali kukamwa ati kangana zala sorcier ezali kwa likambote naringumba nabondi minangayi meno. Yo zana banzambi mibale. Balu baka ete mtu moko kuku sali bako njimi mbale ete. Akutika moko, akulanda moko. Donc bisu bapasela papa sivo kimbangu. Baselo, batei. Bo zali na mukumba. Pate bo bunda na rikambuwa nengu wana. To bunda na rikambuwa na. Kulanda ngai te soko na zaya kusala kama kama be. Me soko na zaya kusala di kambo kitoko bula na ngai. Bawe basala kanzambe di boso basala kabatunu kula bisu. Kasi bakukaki kusala lelo totangi mankumu na bango. E lelo basali batu minene. Malamu ne bisu wetu kuma batu minene. Kamu yang film masuk tiang bote, influence itu kota naba movement, mukundi, ogali mutambolisi, ogali mutambolisi, kasi natango bapesio group otambusa, ozo kota influence na 4
na bana ozali kotambolisa oyo ya papa ya ngote ekosala na mama oyo ya yo mutambolisi ya ngonde ekozwa esika ezo sala mate ezo sala mate influence oyo papa alobi okende koyebisa na bana oyo ozali kotambolisa okeyeke bo papa alobi boyeka tosalela ngo boyina bomoni ndenge nini ezosala mate ezosala mate yango na ntango wana etika lisusu te ke papa alobi kasi yo mutambolisi batie liboso malamu kutu bana balanda oyo yo oyo papa alobi te me biso moko na minoko na biso toza koloba ete ye kaka ye kaka boye te esika wana nde nabandaki kolukila yo papa prince wana peut-être ke otiaki sije mosusu nakolakisa yo yango nakolakisa yo place wana ezali toyokani yo babuda prince po eza bien souligne mpona nayoki yango te yango makambo tozalaki na yango na matei mpona nini makambo oyo nyonso tosouligne yango ezali komonana na mikolo oyo biso bajeune toyoki likambo oyo papa ya ngenda abimisi na ntango wana batelefone ezalaki te kasi kuna matei eza kopesama bino bozali kosolola tolandi te tolandi te yango ekomi sikoyo matei ezali koleka kasi biso na batelefone na batelefone e na batelefone mpe ozali koenregistre mpe kobwakaka ndenge elekaka na 5 mois papa fumalongo alobaka likambo ntango bazali koyoka nkamba ndenge nini ezali kimia oyo eza na yelusalemi me bamisusu bakotaka na kati na yelusalemi bamindele mpe ete nkamba yango bazali kokumisa tala makambo mabe ndenge ezali wana bamindele wana baye kofilme awa place papa simoki mbango abandaki kosalisa bato bakataki bakekele po ete barendre yango propre olie balongola yango batiki yango kaka wana sikoyo bango baza kofilme wana balaksete nkamba ndenge ezali sala me mwana moko ya sylvin azalaki wana ndenge nini bisika kitoko ezali boye kofilme kaka esika elingi kololakisa nini ake kolobango pa ya papa ntango wana bapapa bobe bazalaka bandeke présente excuse epa ya mundele wana abimisa filme wana ba efface place yango o place enregistraki na place ya mabe yango papa alobi olieki afilme place ya malamu ye aki kofilme kaka place oyo mabe ezali po ete bakende koridiculize nkamba yango bato ya ndenge wana siko bazali te bazali te te batelefone ebele ozokanisa azotelefone aza na likasi nzokande azali kofilme encore mundele arendre biloko yango très facile esika wana malamu totika oyo etikali ndenge papa alobelaki yango mokolo ya le 16 août soki apesi biso nzela nde tokobimisa yango mpona lelo tosilisi bokombwa tata mwana mpe tata molimo sante amen. Merci papa Mbenza. Tolandi makambo ya papa na ya papa Mbenza.
denge yango ezalaka oyo misala nyonso ba papa batikelaki biso foto simba yango tine ezali ye moko pe papa aza koloba tine ezali oyo pe nalobaki na ntongo tosalela yango tumi kosala loso partout ba machine ezali.